Ah, on a cimetière, sur mon imoutou, et ça moi propre, c'est que ça qui n'en a pété mon confiance à Anna, aya qu'à ça la ramo soin, à l'écart à moi jour boy, à finaki moi boy. Yango mon yango ba propre marque wana. Mais sur mon ike no ba marque moka bizarre, donc marque à caracé mouta les karaté. Balinga, t'en veux coquier, la fille gagne tout l'eau de la vie. Mon côté, quoi si quoi oh. Tolo de la vie. Oh, balo binini. Papi, gène tolo de la vie. Veux dire, tolo de la vie. Tolo de la vie. Bonjour, bana mokili mobimba bana www.tolobelavie.com oeza zoe ngesua bajike matoko na kadre kara ya Eko di Parko tokitai awa na cimetière ya Mbetseke wapipa ito kutena kina moko oya travaka awa na kombo ya Nzambe tokolobela ba condition oeza na cimetière tokolobela evre na ye tokolobela nyonso oyo esinga tokolobela mbote na mon président Papi Gen kuna na Lyon na France mbote na obisike oeza naibike initiative ya bozara ayo mususu azate mondanse kaka yo. Parce que site où il y a monde entier, tous les 5 continents, ils allient. Mbote lissous na Mike So na kuna na Maroc, ou asimbi lissous tout le Belavi kuna na Maroc. En tout cas, tout ça, na zanga mote, na zanga awana, na yanzambe, toko solola, bukuyoka, bukuyoka, bukuyoka. Cimetière où yambete, ke eza cimetière où yomokil mubimba eyebi, eza na famille mote, ezanga kukunende onabango awa. Donc, yango lelo tokitaki, to saki mwa petit voyage, to yaki awa, na cimetière Mbetseke, parce que www.tolobelavie.com est tamboulaka partout. Donc, yom tozo tala, soki ozapi, na mwa kusuteni, tindara ali bende, au moins na tolakso Kongo Mobimba. Bonjour Yanzambe. Bonjour. Bonne santé. Normal. Moki mwome zo tala yo, président Papi Gen zo tala yo, tokitai bongo sur le terrain, awa na Mbetseke, biska api yo salaka pour que Tolobelavie. Vina ondengeni. Vinanga ezanango toujours normal nangolo nzambe ndenge nzambe atambusaka biso en tout cas ezas pepele ya nzambe en tout cas to saki mwa descente na ndemo ya coulisse yo yebayite toyaki na presque na basimetière nyoso to tambulaki tozomona koma eske batombi ya bato eza kobukana ba cercueil na kati ezomonana ba matiti tututu yebiti eza bino bato bosalaka awa to eza gouvernement to ba famille ya bato nande balandaka balandilaka ba corps na bango ti batombo ya bato na bango ti en tout cas monsieur Maxime pour la parole au pesinga en tout cas ngesu cimetière eza eloko ya osa ba vantite cimetière eza place moko monde mo sacré cimetière ndenge za wana esenga likamba suivi yango konta na cimetière. Yo kolo baki yo kundi mutu, utiki mutu, uke na yo, wa kufa akeli bela. Ya. Akeli bela te, toza na eka toujours. Po cimetière ninge za wana mbule betaka, matite botaka. Ma afaver matite, mwa ba racine na ngwana, ikenda kubuka, ba miri ya cimetière ibebisaka. Lelo bi ebukani, olobi ke leta za mabe. Olobi ke batu basa akunani mutu ba sala kabo. Isa pour na bongo te yangolo no singa keno to mona ming ba cimetière ba paibele ba nouvelle site bani ba mambebele o eza l'état boyebi bien l'état na minute do singa ka suivi ya nzambi en tout cas o soulevé point moya bien o lobi ba cimetière o ya na ko ba cimetière privé le ko la mbeti ke nouvelle cité ndingo lobi nouvelle cité ba nécropole ba cimetière o to tangi wana isa pe bele. Soki eza ya mutu ye moko azoyeba kolandela soin ya cimetière na. Et pourquoi gouvernement na biso ezoyeba kolandela soin ya ba cimetière na yete? Et tant que bino pe batu bosala kana, est-ce que bo lansaka message te na gouvernement? Bon, pour na biso pena, pour na likambeta li suivi ya cimetière, en tout cas, pardon ngesu to salaka. To salaka, malgré tout talaka ka eloko yimbo biso mwa ba kupukupu ba ni, mais chef na biso abimisaka mbongo asoyi ba kupukupu to kataka. Comprends ngesu oya privé wana bon talaka wana zayi azo sala azana ba travailler na ye mais biso net pa pa kwa kingai na za débrouiller na yaka na débrouiller tant que ba continue biso ya mboka ba lite to yiba to sala ba kuluna to bomate alubite yaka place wana o sala nini oliaka na ndenge ya bien mais to lobe ali kambuke o eteli cimetière soki cimetière eza mabe eza ke likambo ya suivi makima ya suivi zati. Attaque na par semaine au collège Katambala moko ye au katende kono matite orange tenine baby ndako to vandelaka
ce que tu boki yo linga ki tole ma yezo kote le tole tu boki ma yezo kote le vandika marque wana o linga ngote yo lingo rangeango ezande mona cimetière fo rangeango. Ok, merci. Bana ya tolo bela vi boyoki tozana nzambe toujours tozana yi tozo beta masolo concernant ba cimetière bino pe batu boyaka okunda batu na bino ba cimetière ya nzambe alobi ezali kambo ya suivi toze ya kaka l'état te aya alandela abongisa yo moko yibi kino to kunda ndeko na biso et le pourquoi pour konuka usala ta ne fiske par année ata 3 fois wa usala ra suivi ya tombe ya ndeko na yo soki nda kozo lala ezo tanga mai webi kino funa bongisa et pourquoi pas tombe ya ndeko na biso o to yibi kino tozalaka na ina na famille atika biso bon toza toujours na nzambe tozo beta kaka masolo concerne ba cimetière ya nzambe et question msusu ezali boy batom mususu to mona rande tozo beta masolo e bukani e kotima e tout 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 et pourquoi batom mususu tozo mona ngweza na ngo bien malgré ba matite boti pembeni pembeni eza na ngo bien siko suivi wana bakolo na ngo kaka basala kato bato bakufa ba batombe bukana bazana famille mbongo te tondini bon eza question ya famille mbongo te ke yaza na mbongo eza question wana te biso no tozalaka wa tozana na place te ke oyo nan to bandiko de brito de bria kato sala ka ba pierre tombal to chaka bakaro to eda rappel eta na façon yoso a faveur ani nan na jume matriculité ke ya komo kona sepela un jour ke ngapena koma lokola bango awa na cimetière so moni mutu eza moi propre c'est que za ke non na petit ne mo confiance ana aya ka sala ka moi soin ali ka moi jour boy afina ke moi boy yango moni ngo ba propre marque wana mais so moni ke no ba marque moka bizarre donc marque ya karaté muta le karaté donc itobi muta le karaté biso ba tutozo kunda bandeko awa to sala suivi ya ba tom na biso et pourquoi ba tom suto omona ko ezali tom suto omona ko ezati peut-être muto ana ba to kundika ka lobi mais ba kundi na bango kaka peut-être pe ba cha ki croa mais après deux jours to moni croa ezati siko eza ba to ba sala ka bino nde muto boyiba kango to ba miibi ba kota ka bosala suivi anati. Bon, question à quoi na koloba neti kwa neti ngai mutu naza a na ke yiba kwa na sana on eke na ngawapi kwa ningeza wana okotika kaka biso batu to yaka na bandeko kokunda oya wana bubo le kaboleki bien te pou ebukani ja mutu azalaka wana talaka ngo azati soki mutu azawana keno azawana pona keno ate to mwana relation na ngamoko bo a kozwa obenga atese ta place bwe baleka ke bukani tala boita boita bo oya bo sunga ba auto yebi basala pona biso en tout cas merci ming pona défendre ba na bino eza malamu pote yo ka to bengaka ke sera ate kote bo ebukani a lungwa kuna mbango aitala e papa ebukani esengi ndeni ate fokan a okan kuwa ninge za na tandeti lelo ba mesesi wa metalique tozalaki na bakwa ya ba sima leto kono ya metalik metalik yango evandi est-ce que mona ngi bebe en tout cas merci on peut question ngana tout na parce que bosso tozaina ba kwa ya sima et to mona ba kwa moko metalik donc idéologie o e uti wa pibino ndo mtu bopesi bon eza idée par rapport à idée par idée tozai ki na kwa ya sima mais totalik no kwa sima e résister pendant mingi te na ba cimetière ezo bukana bukana ale yango mwa mwanye mwe yaki ya bato ya kusala ba kwa metalik pona okonda nango mbala moko evandi kwa metalik ndeza na lobaki oya ofokisango obuka pe en plus ne to se la misana biso soko ye oningisango lobaki obuka lini moko obuki yango mobimba apwisa wana ose trouver na kwa metalik me so lobika ke note na ya sala bwana sabu na sabu jamais pona biso bata simite yango le to lobike pour la biso bata cimetière to me marka ma sumpo to me sala deja makamba cimetière ezande mona bata morque morque kuna balobela bango pe bele biso pe bia to to ka kala biso pe bele yango yango ne likambu en tout cas yango ne likambu président papi gen ozoyoka donc yango ne likambu ya nzambe ba cimetière lokola nouvelle city cimetière ya l'état ba venir zati mais nécropole soit mbete ke nouvelle situe za awa na mpanzi na biso awa to mona ke soko koti omoni mo ba veni ozo ke ne très à l'aise eza pourquoi bon biso awa aveni za laki
tous en avant venir camier côte à ou à y'a bien comme dans le cimetière à nous et mbété qui foot tant à l'époque tant à y'a bien moi n'a moi allé l'opé kaka n'a y'a bien moi n'zélé salaka et l'eau n'est salé pour n'zélé quand même n'zélé quand même parce que non les camba qui bongaï oh n'y a soit y'a à mon amour n'y a n'est chef outé à au commandé kaka qui n'a pas y'a ça moutou y'a y'a mais ça pour la bonne côté. Ce que vous avez mais vous avez dit que vous donc, vous avez dit que limbi ça pour la question peut-être bah la photo vous comprendre que c'est comme moi mouké mes respect hein mes respect mon président papi Genève qui est aux Landes toujours bon na bana o za na ngo na musala o sala ka comment est-ce que vous s'en sortez ça bon na musala o na sala ka yango c'est donc yango singa ka na mouké o na zwaka pour nous bana oyanga soki na zana ngote nzamba zo lukumu soki na zana ngo nzambe pazwa lukumu ipo yebi ke ba masta na bino misusu ba tamu sarabana boyusi ko yo komeske arriva te tombe na si na situation bon pona biso pe na cimetière na sikala nga kaka po nini kisi oboluba kisi hein so na non c'est là on a cimetière et c'est normal et qui cite hein? Na sens que parce que ba milimo ebele o elali na seara wa to ebite a des fois pe o arozong nelo yo kuninga mbangu bwene nini shingana ba lindinga te siko fomo lo moko buwe hein? Na ebite tala mutale ki nzambe na maina zati nzambe ba priva ka ete ah bon ini po yo ni mo prive nzambe nzambe o kusuki sa yo kaka mutu soka koti mabela ki nous sommes tous poussés à la femme. Nous sommes tous mais nous sommes tous tala poani te biso zaka nous sommes tous poussés à bon eza lo yengete eza etake diver mobali naza mobali na utima diver na ya moi tardif transport ezate mais na comme nzia na biso wana bo na kokuta na oui ba l'état l'été zali tango tamba nzia po ba ke l'été zali tana moni ki note ero na komi oyo iza el mabe atelete telemiwana na luka na ko ngai ndeti ngapona nga na kota na cimetière na bimeli kuna pe na kenda kuna nga eloko esala nga exact c'est bon toyoki ba les zones li o totambusaka na secteur ki ba sala na cimetière ba kabui bui ngai na sola na nzambi no senti na nga pe loko mokote ko ba masebele ba beta masolo no so na mutu mume na o senti ba kilo ba maloba me ngai en tout cas nazo senti nangé lo mokote ya nzambe a reconnaître que aibibie li existe donc ya nzambe ou sala na cimetière ou ko expliquer biso ou sala ka nini ou timu na ka ko kitisi ko to sala pe ba art ba pierre tombale tout bon biso za kwa batu moko goye si maleta to za po l'état aza po na sala moi papier na ye droit au bassin à rapport à l'état. Bisot toi bateau qui non tu y colles moi mis à l'ango malgré tout ok musicaté. Namouké tu y colles tu y. Tu zana l'état sur quoi c'est musané bah faut faire basali bah rotumbola bah robin ayom tu y bim mis à l'ango c'est ni oye otongi soi caro oche caro bah faut tu mets des vannayo ok souvenir de bout en ayo. Mis à la bisot oh tu sala kaya moana tu sala ra bien que tombe oui wana du domaine à bisot ça pour l'état t'es. Wana pina ya biso moko oto salaka tona bana mai baze bele oto fabrika ba tuzawana apa ma mususu ba misusu ana kati ba travaya kate ba yaka kapuna oteka pia tumbali ko sala pia tumbali me ezande tinga bwe nzambe naza nakolo ba passe partout na kwa na pia tumbali naza yoko eti nanga na kati keke no se la musala be forme bwe loko bwe na otravaya mpo na musalo na yiki donc, jamais, Moussalo n'a évité,
Je suis là. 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 Donc, si tu l'as dit bien, Zambi Aza, dans à Salak. Si tu as souhaité ce qui est bon, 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 Yanzamila lingi to marché moi mouké ou l'axabis total anan ou comment est-ce que bété qui est allé? C'est possible? To marché na biso total là. Ok, Yanzambi to moni oyo. Bébite o combo na oni? Oh, combo na mou kavo. Eza kavo to ben en ouming CV. CV pourquoi? CV pour Eza. Eza neti ku perdi. Ponen eza boye soki mutoye to koti sinzo to photo dalango to chedal yango to benga ngo CV. Donc CV puis perdi so benga ngo libulu. Nebite obaki tant to zoe se su ki non eza na trois sortes ya mabulu. Nebite okoba ndoki. Oui, eza na trois sortes ya kundela, to za na ordinaire, to za na semi cavo, to za na ku perdi oya cavo. C'est quoi semi ordinaire? Ils ont dénigré. Semi ordinaire, ils ont que bohème liboula pam mabelé à pamba. Bah et bah continue zoto. Après, bah tongi déranger, bah couler. Yango te bien yango semi cavo. Semi cavo. Monsieur Cézanne. Monsieur Cézanne ordinaire, simple. Wana ils ont dénigré. Wana ils ont kaka liboula pamba de chumboli, de cotisio, de zipi mabelé sili. Ah bon, donc il est tout mona kabana poto, net au mona abisoa na Congo to misana omona ki ba chimuni kaka, ay ba zui cercle ba kotisi ba kiti mabele ba chekwa yangonde ordinaire. Oui, ordinaire. Siko ya misa tuzani. Ya misa tuza semi kavo. Ah. Yangona to bi semi kavo zaka kino libula pamba to yokundi to sali deranger brique. Allez, ba de fer izana, si mezana ka sezana ba kule ebimi na dal nango. Yanzambi, wana eza yonde oyebi oyebi sibiso baloba koyeba connaissance pe koluka connaissance eza bien. Na ebite misusu tozo mona eza net ba cage to obenga ba cage, na ebite eza ba ndako eza protégé. Wana eza nini? Bo wana eza la moi misolé, biso benga ngom musolé. Musolé papa kwa kedon. Eza pona obatela eloko muto ozane posa. Foko za kaka entourage na bolingo nae. Po mingi yo moko zo mona na cimetière za mingi te mais so mon mutu basalele bongo se ki affection mutu na bango ezali se ki bazana posa ki azala boya azabwe mais to yo kana biso bele oso bakangi pok oso ba chebwe ba milimo makambe bele kaka ndi onanga ya olobeza pona cimetière po to finga mato lemba mais pona biso c'est le temps ba yimo mboka ebela kozela te. Oh, nani ginganda ya otike la yote. Yebela. Lelo so to se tuva ba cimetière to uta ba misika. To se tuva pona muna nga ke note na vay na nga lez. Lika mamu tute. Mamu sa nga na ye koli so na ina sali na judi fwa nga. Na ki. Ta ono ke pe kuna na ebi ke na za li bota nga. Mamu ke muke. Nde katu nga azala. Yanzambi siko nungo lobi ke. Wana oye ba mozole, mizole ondo lobi. Bakanga na ebite ba clé nango poto mon eza ba kadina ba clé nango batika ango par exemple mutoza confiance ti ngwe pa nayo to bango moko bakolo makambu bakindano bon ningo monona ba kadina mo bongo ezake yego ke na clé moko ngamuna tikali awa natika pe na clé mo parce que po bo pesa ngamwe loko funa le kaka mo akacheza na ina pangusi na saibu ezate ke no ko sala bongo lobi ke oh ko pa don oui pas ces anango mais soto sala boye na lingite ke no lobi mbula matela tele atel misanga li bosa batu hein réputation nangé be te za normal les a normalement mba il faut ko ya balobara ya pas de sommetier donc
Eza musala ya nzambe, eza musala te, nosuki bamone lango pasi, teo bayo ke lango soni te, eza bulo, nga na feliste yo, pourquoi na lungwe kuna na musika na yeko luka yo, paske na hidi kino usa, homme de métier. Dono wako yore luka kulunel te, yao kata nga, mouni nga buwena na kameramen na ngay, ala kalenga su na nzela po na nga litosi yango. Yango na epa na paske yo mtu mtu rezo. Continue la. Bon, eza bien, po biso mimba koma waseka biswa. Aye tala longwa na sala na simite bele bazwa ko finga biso a ofinga biso aye bateke no naza responsable plus que écoute plus que yé tanto yé aké tole la rabière aké tole la ranil mais yo zo luka yo ngesi to monango aya luka yiba mo eloko mo mama zo teka mo ntamba mo eloko mo ayiba palia mais ngasiko so na moni bongo esaninga na soni po mobali lokola yo nzamba peso mai na makila mo zo yiba Poni to bi me bele ta nga seka bato ba seka bato te ka maya mtate ka maya me msusu atang sapena bano kutu don biso to zongo pe mo pete bwe msusu sa ila ngote c'est ça yangwana na oluka bango tu na osola na bango comme to zana ya nzambe donc yazo tel c'est toujours idéologie c'est responsable muto bozo mona za responsable pona ko arriver ki no ba pesa yo confiance muto aye ya pesi yo clé a mozole na eto ko sala ba ar oyo to moni oyo c'est pas donné à tout le monde ah Eza bongo, mutute ke na yati ke lombongo ke, zambongo ke, oke la la pena $500 batu, $600 batu musala, foza la mutu. Me biso ba oto yambango, po yangaite, na sa musana, si ma musana ngande na kulia. Ok, tokom ko shite na biso na fin, tokom na suka ya emisyon na biso ya descente oto salaki awa, na mbete ke futi, wapi upayi tomona ki bongo na moko ya basali kati na simete, oyo na kombo ya nzambe, to sololi atali sibiso ar na eto lobeli vinaye na ebite ya nzambe mokili mobimba ezotala weza chaîne mo localité neti ba chaîne oye ya ba poche ba téléphone parce que ba site ba YouTube ko mebele donc mutu so asali naye mwani naye akome ona kana site weza to lobela vi mokili mobimba ezomona yo ba ya yo bazala kalibanda ya Kongo na ebite ko utala kamera mwa ba remerciement ba mbote et puis na mo kubayoka merci mingi supo na parole au pessi pour na bato bazali banda na nga ya mboka na remixer le sauver na nga amokashi les grands poètes veut avoir na Londres veut belé à bambote ya mi balé na tiki boyika de vejano belé wa mbote le susu au petit na binon zambe mwana mabelé en plus na bo sanité Olivier Kamitatu mokonza bashegi Bon, tous avons bâché gété. Venobisa c'est filané staff naé. Avant d'obtenir un visa bâché gété pour aller ni place les alliés que non Musala ou monaké oui. Ma petite ne bazana bâche ma boko Musala pesili bolé navé. Tiva kenda na yon la pesie merci mingi pour navé. Tous akaka toujours na ma belle. Na tiki pe maman nga Nicole. Moi c'est bayayo bazala a na kin. Baba oya iba oya nga bazala na kin. Bon na pesi leki nga mama. Nansele la PC belé ya mboti azaga toujours na mabondeli tozali lekina o alandi e flora la PC se belé ya mboti azala ka na mabondeli toujours ba o bazana ba este nzambe ka azala ka toujours na bango ngape mutinaza na monde obino bo se ka ke monde simité monde kisi donc baluka kanga Boza makamu wina mutu. Asi ba seka mutu seka otole. Let's ka ngabuyo mona kana yunga na sakina ngai. Ali oseka nga atambula sala lote mina kuzi wana. Ah. Zoeza ndeni na zo mwani nite. Wana ebani zo wana kuti eza eloko alobela te. Toko marche no pe omuni ke no. Mutu wana za mutu kata bato ebi. Na pesi bandeko na ngape mama na Hortense. Na kan church. Ebele ambote. Papa na ngamayome. Ebele ya mbote nzamba sunga bino tozali pe ba mina nganya so sala kana bango na pesi mino mbote bele tozaka toujours makansi na musala OK merci tu ezaki bongo president nzambe pourquoi president nzambe et puis comme wana nzambe yo moko mi pesa ya ngoto na ebite za bon comme le president nzambe eza komo moko boye dona lobana za kamutu ya kata bato Na ebi eloko ni nzamba tindanga na mboko yo ba pesa nga koma nzambe. Pourquoi président? Bon. Komu na nga mama botanga za die merci, mais soki ba be nga nzambe pona sala ka makamususu. Mutakana ke ngote nzamba sala yango.
ezebelenge se soto bando loba ba flasha komange si ya nzambe po ba ebitina ah do to lobela vite ko lobela ngo to luka ju to lobela ngo to wetu lobela gaga ah parce que to moni ba ar o sala awa do to lobela ti ar ya tiya en tout cas ngana pisi o merci c'est bon merci mingi na parole ana me ah ze lokolo ya ngwe sala kuma na sala te troupe sala peli bote sala. Merci. Na c'était vraiment ndengo ya mbaki ngai na ndengo ya mbingai na niveau ya kei oyo. Salinga donc en tout cas ça mo kei déjà mo kimba ba moni ndengo ya mbingai parce que c'est pas donné à tout le monde pour les caraboyer na cimetière ba tout boya mbingai donc yango pinda na pisi omia. Merci ngesu oh. Nga na ko box soki ya malamu eza ko koloba. Ya mabe eza pe fo ko bimisa muta bomba ali kambo. Azamu ninga na ngai te. Fo muto. Je suis allé à la maison. Nanabino, beaucoup de soumba la cima, ce qui me conduit à zonte, yot de vapé, yé hacherie, alléluia, alléluia. Tolo bela vie. Baninga, tangue coquille, papi, gagne tolo bela vie. Mon côté, coin si coin, tolo bela vie. Mon balo binini, papi, gagne tolo bela vie. Veux dire? Tolo bela vie. Tolo bela vie.